Mbote na bino balandi nyonso ya bosolo na politique officielle. Misa ya lingala, eleki misa ya français na bato ebele, eleki misa ya latin, eleki ya portugais. Boyebi ke bosolo na politique ezali investigation sur terrain. Bosolo na politique c'est kaka lisolo na direct te moko ki tape plus proche ya population pour s'imprégner de la situation. Et sika bato bako suka biso to kokende mwa liboso pona koloba lokola bango te. Bosolo na politique à travers le monde, bozolo na biso partout, bozana Bunia à travers la radio Mont Bleu. Bozolo na biso pe na Congo central, là où je me retrouve pour na biso bino na Limwa. Na roya na Congo central dans Matadi effectivement, nous sommes arrivés à Matadi avec mon équipe toyé A pour travailler. Bozolo na biso na Sara télévision, bozana na radio télé Zola, bozana na radio télé Boma, bozolo na biso pe, bozali na Molière télévision, bozolo na biso na PS télévision, to bosanité bato Nsingi télévision, bozolo na pe biso Radio Lisano depuis Kolwezi, bozana Bumbu, bozana Bumba pardon, bozolo na biso na Libenge na Lisala, na Ruchuru na Masisi na Kanyabayong, bozolo na biso pe na Congo central là na Lufu na Kongololo, na Songololo pardon, même na Kinshasa na 24 communes to pesi bino mbote. Toye awa tourisme te, toye mosala. Boyebi que Congo central ça fait vraiment quelque temps baza ko traverser zone ya turbulence. Pambate, il y a des sérieux problèmes sur le plan politique entre la gestion, il y a M. Atouma Toubouana, gouverneur et la ville, assemblée provinciale, où ils ont Matoussi là, Bazomona Makamolandenge na Bangope, et quelques leaders d'opinion, les avis ils allaient partager autour, il y a venir, il y a province, il y a Congo central. Congo central, tozana Matadi. Oyebi que province eza monene, Kobanda, Kasangulu, Kino Kokoma na Mwanda, bazana gouverneur moko Atouma Toubouana. Bamboka Mbanzangongo ezali, Baboma ezali, Bakolofuma ezali, Bamadimba ezali, Bakisanto ezali, Bakui Kimpese ezali, Lukwila ezali. Nyonso wana bamboka ezali ebele, so ok même kuna na Kinzambwete, okotala nyonso wana eza na supervision ya gouverneur. Awa nde place baport ezali. Ndenge toyebo sengeli toyoka makambo ebele, tokosolola na gouverneur makambo ya port ya banana. Tokosolola na gouverneur makambo ya péage. Tokosolola na monsieur le gouverneur makambo ya Covid-19, gestion nango. L'économie après Covid-19, on va parler de ça. Tokosolola makambo ya Perenco, makambo ya taxe rétrocession oyo, et ça prévu chaque province base à rétrocession, le cola awa 10% na maitali Perenco. Mbongo ane kendaka wapi. On va poser beaucoup de questions autour de ça. Mais il y a aussi un autre sérieux problème dans la jeunesse. J'aimerais, to banda iloko na ibandeli ya jeunesse, c'est le tout premier élément toza ko sala. Tozali na quartier babengaka stade, eza commune. Toza la commune ya stade awa na Matadi. Toza la rond-point stade. Stade o bozomona, boyebi ke stade ya liboso o esalamaka awa. Selon ba information tozu sur place, Ndeko Deon Kousu qui fut gouverneur à l'époque, tango Etienne Tshisekedi papa ayaka po apesa meeting en 2011, une manière ya ko empêcher papa stade wana ba bebi saka yango selon les informations que nous avons recueillies sur place. Alors, pour ce faire, Ndeko autai kotika biso mbado azwa ki likanisi ya ko sala stade Moussos parce que même Etienne même Félix Tshisekedi l'actuel président de la République tango yepe ayaka pour ko sala meeting en 2018 parce que la kaka na stade oyo ya kala. Mais basui quand même makanisi ya ko sala stade oyo ya sika stade mutabanda ki yango Ndeko mbado. Malheureusement, Nzamba Bengi Molimo Naye, il est parti, mais les individus passent, les institutions restent. Nous avons interrogé le gouverneur, il y a province, ville-province, il y a Congo central. Pour le gouverneur à tout, Matoubouana, selon Yé, stade Oyo, effectivement, Ndeko Mbadou Oya Koufi, Abandagi Moussala, mais il s'est limité à un certain niveau. Bango Tango Baye, Basali effort pour que Basili sa stade Oyo. Ils ont signé 9 millions de dollars et que va signer déjà contrat, voire même na ba partenaire ba sengeli ba pesa misolo. Mais avant que banda misala, il fallait avoir autorisation à niveau assemblée provinciale. Assemblée provinciale, il y a des députés provinciaux, nande komatusi là. Pour le moment, depuis à la kaki bango kagotia signature, tisika wa azagotia yangote. Donc matusi la vandelingo bon ndenge ba kino balobaka au détriment de toute la jeunesse ya koto moyen basala. Ba les alité, moi ba beta masano les alité. Et ça stade moko ya monene na komona ngobo eko zo même pas moins de 10 000 personnes ndenge batiaki na kati ya stade. Donc il y a stade moko ya monene masano. Mais toye awa bino moko bomoni stade ngo etikali nango chantier, tala ba brique, tala mituka et vanda nango bilanga kute boti na kati. Et komina bilanga ba bazo sala pe ndunda na bango baza kolona. Donc
Heureusement que moi, service à sécurité, mouké baza robatela. Ce qui service à sécurité, zalagité, c'est que bakulu na bakokotawa, ce qui n'allait pas être bien. Mais grâce à service sécurité, beaucoup de moi ba brico ezali, beaucoup de moi ba barre de fer ezali. Awa toliki d'ailleurs totala, tozo kota na c'est parce que na ndenge basala ki stade alaki, okota pe na c'est tozo kota na totala babi même pelouse synthétique pe yaka. Pelouse akocha ah, mais tikala awa tala ndenge to négligeara makambo. Gouvernement provincial et à Congo central, vous devez prendre les choses au sérieux. Parce que ceux qui hypothèsent que 9 millions de dollars ici, signé protocole d'accord entre le gouvernement provincial et nos partenaires, et qu'à ce stade, les Zaka Kamatoussi, la présidente de l'Assemblée provinciale, qui a fait sa autorisation à député, c'est que vous ne travaillez pas pour le peuple. Assemblée provinciale et à Congo central, vous travaillez pour vous-même ou pour un groupe d'individus, c'est-à-dire vos partis politiques. Mais si vous devez travailler pour le peuple, je ne vois aucun danger de signer ce document en urgence pour permettre la reprise de Misala Ndengezarosal. Bogoloba, à toi, à Salakite, à toi, Golobo, à toi, Signakite. Mais vous devez vous mettre ensemble. Le gouvernement provincial, à tout Matouboua, gouverneur et à ville, côté assemblée provinciale, vous devez vous mettre ensemble pour pouvoir faire quelque chose. Population d'a commis victime, et bilo qu'on a autorisé en côté. Congo, oyezali Congo ya relève. Lobby bino bogo kende ba je sais pour ça ni. Mais nini bozo pesa na relève. Jeunesse et que se développer ba meilleur joueur ba ko uta wapi. Oyeza lokola lieu touristique na monde. Tokendaki na Afrique du Sud toke kotala na stade ya pamba place Coupe du monde de Betaki. Donc awe ko kozala pe makambo ebele. On va d'abord descendre sur terrain. Botala ndenge ba ne Congo. Bango moko baza ko bunda mais en même temps population azali victime. Oyo mboka ya ndenge nini. Les gens devraient se mettre ensemble pour que Basimba mboka na bango. Mais bane Congo, bango moko bakotisi confusion. Bozolo baba français, mais pendant que na stade à place na zali na quartier oyo, population aza la misère. On sait que na ba quartier mosusu bato bazozanga na mai, bazozanga na kuwa. Mais en attendant bozo continuer ko expliquer. J'ai trouvé des jeunes qui n'ont pas de salaire, qui n'ont pas de travail. J'ai trouvé des jeunes qui traînent dans la rue. Prise en charge pour la ba jeune wana ezali wapi. L'esprit, la jeunesse ne peut pas en aucun cas prendre relève pour la continuité de toutes ces histoires. On va d'abord découvrir avec vous Binomo Bozomo na Basta TV za radio. Tenabobi m'appelle Ibanda. Pour toute la population, oyo baza ba supporters ba ka la match. J'aurais souhaité na kuta la peine ba joueur, na kuta la peine ba ta compétition pour que bango ba paie sa point de vue na bango. Donc on va sortir pour parler avec la population environnante. Ba oyo bazo zela ba ko sala. Tokuti mutua wate à part ndeko za la sécurité à part maman bazo sala bilanga ba chef à chanter tokuti bangote on devrait les interroger. Malheureusement tokuti bangote peut-être qu'on aura la chance demain ou le lendemain on pourra revenir. Israël Moutombo, chef de poste, officier de permanence, Sango Mokonzi na bitumba moko kolonga la kimia biso mibale. Nous sommes en train maintenant de partir pour voir avec vous Pito Rozonga pour sortir et interroger le commun au Bazali Banda Bazo Zela biso. Tokansaki boso les ara Kinshasa mais toyena matadi, nous avons du mal à marcher. Tout bazolanda bosolo na politique le rôle à match et tous ils veulent voir Sango Mokonzi. Ça je suis reconnaissant na ba chaîne la télévision nyos paza ba partenaire awa. Sarah Télévision, Radio Télé Boma, Radio Télé Zola, Molière Télévision. Merci parce que vous avez fait un grand travail et à très bientôt pour la continuité et à bosolo la politique officielle. Tout ça, nous sommes au stade. Donc, je pense que vers 6 ans, M. Gozala na scène, le stade est inachevé. Mais l'infrastructure est vendue qui est le bâtiment, matériaux durables et bien, ciment et côté. Donc, de ce côté, ils avaient déjà fait le travail. Mais les Kambouya pour achever Moussala. Les Kambouya aussi, ils ont des problèmes. Donc, courant et côté, pas d'installation. Vous allez en Akati TV, Radio T. Vous avez un Akati pour Nahoyeba. Terrain synthétique. Oh là là, donc rouleau il va déjà. Il y a un stade Mobimba. Premier rouleau, deuxième, troisième rouleau, quatrième. Déjà, il vient pour un stade cinquième, sixième rouleau. Alors, c'est synthétique. Huitième. Donc, Tikuna, c'est un rouleau na rouleau.
Waouh. Et ça, 56 rouleaux. Au total, 56 rouleaux. Oh, bah, tiens, qui est pour nous. Oh là là, un grand projet. Mbadou, tu es parti si tôt, alors qu'on avait encore besoin de vous. Je pense que c'est Yomoko Mbadou, qui est ancien gouverneur, d'heureuse mémoire. Mbadou est parti. Et puis finalement, le projet est élémé. Alors la jeunesse, il y a Matadi, jeunesse, il y a Congo central, va bénéficier d'un stade OET. Ce qui est un caprice, il y a député provincial. Tu as un caprice, il y a président de l'Assemblée provinciale. Tu as un caprice, il y a homme politique, c'est que rien ne marchera ici. Gouverneur et à ville, vous avez intérêt, il y a la population, ceux qui ont bloqué au niveau de l'Assemblée provinciale, il faut montrer, il faut acquiser ce genre-là devant l'opinion, pour la population, c'est l'Assemblée provinciale qui me bloque. Mais ceux qui pèsent à niveau, prenez aussi le courage, parce qu'il y a des gens qui pensent que jusque-là, vous n'êtes pas en mesure, il y a réhabilité stade. Il y a quoi achever pardon, cette construction. Il y a des gens qui pensent que jusque-là, vous ne faites rien par rapport à ce stade. Qui dit mieux? Est-ce qu'ils allaient au gouverneur? Est-ce qu'ils allaient à l'Assemblée provinciale? On se pose la question. Mais la population, pendant ce temps, ils souffrent pour rien. Cette population, elle souffre. La population, elle a besoin d'explications. Il y a d'explications. Il faut lui donner des résultats. Point final. 56 rouleaux. Ils ont retenu. Nabaki Tezor. Nabaki eza na kati nyonso pona na stade donc c'est sila na minute bakiti esombama ba rouleau ezali matériel nyonso ezali pour sila donc volonté basilisa mbongo tikali on me parle de 9 millions de dollars. Congo central ezangi 9 millions de dollars pour achever stade bino olingi mboko te et puis bozo vendre la place wana bolingi mboko te et vous faites semblant de baisser cette population bokoya ba ko voter bino na yera ba vote bozo beta masolo bolobi ba voter bino population la bozué le quoi mon bobé c'est comme une aire en bon qui mit cette population ça c'est quel type de politique c'est grave vous autres là merci beaucoup donc nous sommes à couloir awa oh là là tala monene à stade c'est grave nous sommes à stade donc batongi stade na bango na construction aux au stade aux autres na 20 mai na 20 mai à Kinshasa les loyo sont que dans le Lubumbashi tous la fierté par rapport à stade ya Mazembe ba stade des ebelé quand même dans le Lubumbashi mais on Mazembe des stade PD à la norme alors il y a ko sala ke koto pe mbongo ekota il y a ko sala pe développement et jeunesse nyonso wana ezali ba projet o ezengela ki ezala ce n'est pas le cas. Ce n'est pas le cas. Donc Israël Mutombo, Bossolo la politique officielle, nous sommes bel et bien Matadi. Nous allons dans le quartier stade. Nous allons dans le quartier stade. Stade en comment on va dire? On va faire ça qu'on a en comboté. Et ça stade de Lumumba. Donc mais c'est grave. Stade de Tigali na Ngoboye comme na Ngozamba. Ah, le Congo. Le Congo. Mais les députés provinciaux sont à Kinshasa. Oh, le Congo central. Les députés nationaux sont à Congo, na Kinshasa, à Congo central. Les explications sont à Sakoyo. Ça ne change rien. Botala etani botigali stade. Botala etani botigali stade. Hein? C'est grave. Hein? Nous allons chercher également l'équipe, les joueurs. On peut faire ça dans ma cantine. Par rapport à l'Ikamboy. Ce que ça pour 9 millions de dollars, pourquoi pas aussi les sangotés? Est-ce qu'il y a encore autre chose qui se cache derrière ça? Dieu Zaga l'Ikamambo. Hein? C'est pas vrai? Donc voilà, je pense qu'on a fini tout ce qui était intérieur. Binomo Botali Ndenge Stade Ali.
toye awa pona kotalisa bino misala ya stade o ndenge etelema nango stade esilaka te depuis ndeko Mbado akufa yenda bandaki likanisi oyo ndeko atwa ye stade eza kosila te lelo. Je pense que eloko nyonso esilaka soko moni eloko ezosila te ekomi problème. Alors tokomi awa on pose de questions mutu penza assure à répondre à la mituno azali te. Mais après avoir échangé avec quelques personnes, nous avons eu des informations autour à disposition na bino. Mais boye baka que ceux qui sali stade oyo beauté ni nekozana kati ya mboka oyo na Congo central, même en termes d'intérêt. Bon botala ka bino moko jeunesse a profiter na kati. Ba recette sportive voilà, nyonso wana kozala pona bolamu ya province. Mais malheureusement, un groupe d'individus insatisfaits éternels, ceux qui ont battu par na kati, ils ne sont pas contents de ça. Je pense qu'on a fini ici, on va sortir du stade pour tous wapé la réaction à public, comment est-ce qu'ils vont se déchaîner par rapport à tout ça. Et finalement, tu as besoin de quoi? Tout Matoubouana, le gouverneur de la ville, tu retournes un peu la question autour de ça. On aura aussi le président de l'Assemblée provinciale, mais Thomas Poussi, là, tu retournes un peu la question finalement pour conclure notre dossier où se trouve le nez du problème. Tout à l'heure, Israël Motombo Sango Mokonzi, chef de poste officier de permanence, depuis la commune de Stade na Matadi, na Katia Stade Lumumba pour le compte à la politique officielle. À tout à l'heure. Donc je pense que office de route a reçu la paix misala na banzela. Babylon on a bango musu bakoma koya ko bomba ngondera. Ezaka ba chinois. Donc bato batonga stade ezande ba chinois. Ba chinois ne batonga stade. Donc chinois akati musala ndenge ka lisolo mama le mbongo mukie musala mukie. Le roi est bazongi mbongo mukie yango bakataki na bango. C'est ça le Congo. On commence bien mais on ne termine pas. Alors, on va évoluer. Merci. C'est Oncle Pierre, l'un des notables de la ville. Ok, ben je suis content de te rencontrer. Mais tout le Lingala, Bosole de la Mini Lingala. Naye awa, tous à la musique, s'il vous plaît. Tous à la musique. Toye awa pona stade parce que naye pona ba dossier belé mais dossier à liboso na bandina nous a dossier à stade donc na makambo ya banana makambo au profond wana port ya au ano profond da banana donc ndepé makambo ya ba péage na la makambo belé assemblée provinciale moi ba conflit na bino mike zalia je suis venu pour m'imprégner la situation population za mo umbuté foi ba makambo nyoso ndenge zoleka bato bazui pouvoir ba senga la population bazo bonde la bonde la bo voter ngai population a voté bango basolo la raison la population makam bazo sala pe population pe ayebi yango te yango ngamo na ye mais to bana la likambo stade na sepeli papa Pierre hein? Oncle Pierre l'un des notables de la ville. Très bien. Alors oncle Pierre o ezali stade Lumumba ezalaki na projet basala yango projet c'est bandaki ndeko Mbadu nde apusalaka nango ndeko Mbadu akufi misala o etelema pona nini etelema pona ndeko Mbadu akufa toza la problème so yo yebi. Merci pour la question. Jusque là il y a un blocage. Voilà. Donc c'est vrai qu'ils allaient à faire moko politique et Sengeli la décanter parce que trop c'est trop. Province est comme bloqué. Province est comme ingouvernable. Où rien ne va. Donc nous voulons une solution politique. Nous voulons des gouvernants professionnels. Trop c'est trop. On a maintenant des gouvernants amateurs. Ce n'est pas un secret. Je le dis devant le monde entier. Je suis prêt à être tué. Je suis prêt. Trop c'est trop. Il y a un chaos aujourd'hui au Congo central. Nous voulons que le président Fachi puisse trancher. Parce que la province n'est plus gouvernée. Ce qui est vrai, c'est connu. Et ce n'est plus un secret de polichinelle. Nous voulons qu'il ait une décrispation politique au stade et Songa normalement. Matadi ne bouge plus.
Matin des alliés, ville portière, chef-lieu Congo central, mais ça ne bouge plus. Stade Lumumba, c'est qu'est-ce qu'il y a bien après Missala, tout ça, la marche, dans la cimetière. Donc il faut une solution politique. Donc vous pensez que la crise aux alliés est une crise politique. Il faut également une solution politique. Très bien. Alors, on a un Sabino ba jeune boy. Bon font amateur mais on a Sabino. Ba province nyonso, tomboka nyonso la monde. Ils ont se développé à travers jeunesse. Pour jeunesse né azali poumon ya développement ya mboka. Bolongo na ba distraction. Ba yebisaki bino makambo ya pandémie ya Covid-19. Boyebi que Covid-19 ezali ezoboma. Peut-être a bomoni bato belé te mais na Kinshasa bato bakufi ebelé. Deuxième ville où ezali infecté, sima Kinshasa eza Matadi. Esengeli bomi batela. Kosukola maboko, ko respecter ba mesures barrières, ko lata cache nez. Komona ngolo ko la lisekité tangu liwe yaka elobaka te. Ndenge bozali ya football ngola kobanga. Mboka o ezali mboka na yo, ezali mboka na ngai. Bino peuple nde boza bakonzi. Gouverneur ya ville. Président de l'Assemblée ya province ya Congo central. Il y a bino awa to président de l'Assemblée provinciale. Bazali bana misala na bino. Ba député bazali bana ya misala na bino. Est-ce que bozo ngane oloba? Ba député bazali bana ya misala na bino. Ba député baza ba konzi na bino te. Boembela ka ba député te. Beaucoup misaka ba député te. Bazali bana misala na bino. Bino nde batu bopesi bango mandat pour que bango bakende kosala musala. Siko entre moi na musala na patron yoka makamla zoloba. Entre moi na musala na patron nani sengela zala malamu. Entre moi na musala na patron nani foza malamu. Mais yo patron zo souffrir moi na musala zo tambola na mutuka. Okomona député azala mutuka munene yo tikali na moustiquaire. Soki makamba moustiquaire bakaboleli bino. Mais soki komi makamba ba jeep et komi bango na bango. Population aza ko souffrir. Et sengeli bino botelema. Pomboka ebonga biso nyonso sengeli toko makamba politicien te. Misala ezali ebele. Batu basala misala maboko bazali. Pona nini batu nyonso fu bakoma kaka ba politicien. Yango ngai lokola modèle na yebisaki bino na kotika la kozala candidat député te. Soki boyoki nga na komi candidat député na 2023 so bomoni mutuka na ngai bobamba yango mabanga. Soki bokotumba yango botumba yango naza na poste ya kokoma député te. Mboka oyo esengeli développer moko na moko akokosala quelque chose. Bolamuka botika kozala baumu ya bapoliticien. Tala ndenge na kuti stade. Stade oyo soki mbado azalaki na bomoi nde stade esilaki. Sikoyo boyoka sikoyo na kuti awa selo ba information la zui stade ezoumela mpona nini ndeko alobi problème politique alobi problème moko très important ndeko mbadu ntango azalaki awa stade etongamaki nauti kotala ntina kati namoni na barouleau oyo eza barouleau ya bapelouse synthétique 56 rouleau ngai moko namoni eza ebele donc biloko nyonso efale esila alors na stade oyo na tuni ba information la zui na ville ezosenga 9 millions de dollars po te basilisa ah mais province eza na mbongo 9 millions eza mbongo bato mosusu batiaka na poche ya likolo province eza na mbongo mais pourquoi 9 millions ezosila te? Je peux répondre? Oui, allez-y. Je vous dis, il y a du boom. Il y a du boom, il y a hémorragie. Ça doit s'arrêter. Bon, on est mingi, mais la volonté, nous voulons que solution sont politique pour Misala et Koba. Parce que lorsqu'on est chef, comme disait Batimbacha, on est serviteur. Un bon chef est un serviteur. Un bon chef est au service de la population. Donc, trop c'est trop, on en a marre. Les Mukongo aiment la paix. Les Mukongo n'aiment pas la violence. On a solution, il y a Bakama, volonté politique, il y a Wanda, pour que Stade Lumumba, il y a Zibuka. Alors, pour solution, la chef de l'État, la autorité provinciale, il y a la solution. La solution est où na exécutif provincial
à condition qu'il y a un zala entre gouvernement provincial na assemblée provinciale. C'est-à-dire mais l'assemblée est précédente, l'assemblée est elle colo. Bien sûr. L'exécutif, ce qui est vrai. Donc nous voulons une solution pacifique et seulement pour que Stade Lumumba et Fungwama, trop c'est trop. Si ça continue comme ça, quand le Congo dit stop, le Congo c'est connu un peuple pacifique, Kimia, d'accord. Mais quand le Congo va dire stop, il y aura un soulèvement populaire. C'est imminent. nazomona kaka barando ya bato mibale po nzoko biso matiti tozomona pasi banda papa Jacques atikela biso stade tozotala bacamion ya kaka ya biloko bamemela biso bacamion mais tomona bacamion yango biloko esalemaka te tokomi komona kaka kanda bachinois ekomi kokota awa ekoma loa garage ya bachinois ezalaki te makambo estade na biso Président Fazi, Dodokolo, pardon, mon ami Toki a dit, il y a le président Fazi, Stade Lumumba Matadi Fungwama. Pardon, président Fazi, il y a le s'il y a moyen d'intervenir pour que Stade Lumumba Fungwama. On a plus besoin des acteurs politiques amateurs. J'ai dit merci. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Ça s'appelle courage. Je te rassure, Mbote Labino. Vous allez bien. La Tomboli. Mais pour émission Koufaté, on a vu la candidat député. La bonne ta politique pour émission aussi. Ça va, maman, ça va? Ça va très bien.
Merci. Nazotala na nouvelle, na uti kotala stade. Natali pe stade ndenge ezali. Ngai pe na bandi. Merci beaucoup. Vérité au Bagawana, Torito vivre dans la live. Mboga oya Congo, donc les autres na ninga bienti. Le nengo aujourd'hui c'est la biso makambo vérité. To sepeli na mama. Lelo na 20h juste. Na ozala na radio Mantezola, radio TV oya, radio télé Zola. Na 20h na osala direct wana. Boyo kaka bino mongo. Sango. Radio télé Zola, non? Radio télé Zola. La télévision. Mama na mono. Nasepeli na bino bolinga mboka na bino bolongola kobanga badepute bazali bana misala na bino babourgmestre gouverneur président assemblée provinciale baza bana misala na bino bakoki konyokola bino te population nde mokonzi soki baye pa na bino bazosenga bino pouvoir ya kobondela mais ntango bazwi pouvoir bakimi bino esengeli bofungola miso okoki koyembela député te okoki koyembela gouverneur te baza bana misala peuple azosouffrir tozaka mboka moko todefaka lipa na tongo tozofuta mbongo na pokwa eza pasi nakuti bato ebele baza bachômeur estce biso nyonso futa okomaka bapoliticien mpona nini estce tokozala bahomme d'affaires te tokozala bato ya misala maboko te babomi mboka esengeli bino bofungola misu botelemela bato nyonso baza miyibi makambo ya péage bozolela naye kotala makambo ya péage mbongo ya péage ezokende wapi naye kotala makambo ya port à Nofre Point oyo ya banana naye kotala yango naye kotala makambo ya stade naye wanatala nzela moko bolobaki soki nzela moko eza soki nkanana soki nini nkalankala naye kotala nzela wana naye koverifie bovanda kimia te esengeli bofungola miso mboko eza ya bino décision ya justice oko kotelemela yango te député azosenga babakisela bango na Kinshasa député national basengi babakisela bango $2000 policier oza na combien policier 25 na eza na combien policier azozwa eloko te baza bato bazokengela mboka baza bato bazonyokwama ndenge ni député akozuka babakisela $2000 pendant que policier azokoma ata na $300 te oyo mboka ya ndenge nini esengeli bino bofungola miso lelo na 20h na kosala musala wana en direct matubwa na gouverneur na kutani na ye na tongo ake Kinshasa naza kozela ye apesanga baexplication nayoka makambo ya péage nayoka makambo ya stade soki mbando azalaki seke stade wana elingai kosila alors sikoyo stade ezosila te ngai fo ayebisa ngai mbongo wana ekei wapi tombola maboko mwiso ekomi na suka okutala na poko merci beaucoup ok ok Yapera Telemi, merci beaucoup. Kamata numéro 081 355 26 355 26 32 355 26 32. Ouais. Merci beaucoup. La sepeli la bino. Merci.
lakini faut sentir que pas seulement matadi biso bana matadi na mama na technicien kata matadi mais veut tomber na pasi na la digital na Molière bien dire que azokita matadi a contrôler ba misala oyo eza kuna po bazoyoka bazoloba mpona président ya tout mais ye moko aye boye aye kofefie makambo wana akopesa biso suite na zango etikali zango nga mpe natomboli maboko nayebisaki bino na kolimwa lokola nkaka nakomi awa te nabaki na kolimwa nakomi awa nalandaki ye ndenge olobaki keno okozala mata na matadi to okomi na mata na matadi tozalaki liboso oleka soloka tolingako mingi mosala na oyo ezokende liboso osala mosala na bosolo nzambe apambola yo papa zala président kaka na bangonia tokobakisa nini non naza awa ti mardi voire même mercredi naye mpona baraison ya investigation nalingi nayeba nani makambo ya péage mbongo ya péage ekendaka wapi nalingi nayeba makambo ya nzela moko basala soki nkalankala nayeba makambo ya nzela wana nalingi nayeba makambo ya perenco rétrocession ya bataxe ya perenco ekendaka wapi nalingi nayeba makambo ya construction ya port ano profond ya banana nalingi nayeba makambo ya stade mbado akufi atiki stade pourquoi stade ezosila te biloko nyonso eza na kati pourquoi stade wana ezosila te naye kotala yango et puis conflit oyo ezali entre gouvernement provincial na assemblée provinciale population nde azoperdre temps nyonso wana moye province évolue eza te yango nalingi nayeba matusi layebisanga bazowela nini kote oyo mpe bato bwana paloba bazowela nini parce que ezaka intérêt na bango bakangi province bango bapoliticien bazolia mais peuple azosouffrir na likambo bango il faut babimisa polele yango ngai boko na yawa nayela barobe nyonso ezali fo na beta bango biloko ya direct po babimisa biloko lelo na 20h nakozala na radio télé Zola lelo na 20h lelo 20h match ekobanda ba 21h nga nakozala 20h ti 21h juste nazosala direct na chaîne ya matezola lelo RTZ en direct ya papi matezola donc nakosala mais nazali awa nazolandela no naza na bino ti mardi soki nzambe alingi ata mercredi nde nakozala naotiela bino bokotombola baboko mpe awa ya solo bosili place problème piaka otambola te biloko emati pe kosala ndenge nini yo tomoli maboko te naza leader ya ville bana matadi biso par neza province biso eza kokangama province eza kokangama panza ya politicien baza likolo bapesa atu avantage badepute bayokana bavanda esika moko batambwisela biso province ya biso ekele liboso mpo biso nde toza tozosouffrir biso nde ya peuple tozosouffrir bayokana bango na bango te nde toza konfirma boye konfirma toamemanga ya mutu moko banzela eza mabe estade yango na banda babuka mwabezo solution ebongisa biso estadi eza te mpo nini gouverneur ya place moasala eza te mpo papa masitula papa président assemblée ye nde bayokana na gouverneur bapongolela biso je donc eloko ezaka mpona biso yango wana bayokana mpo biso nde tozosouffrir bango na bandako na bango baza biloko na bango bazolia baza bamakambo na bango baolia donc nde eza papa donc yo na bakapolele explike bango bayokana po nde tokende boso balibaki kaka desene boye biso nde tokonyokama bayokana baza banekongo biso mpe bapeuple na bango toza banekongo batambwisa province ya biso eke malamu po province biso toza na mbongo. Très bien, merci. Nani soir oloba
Pas problème la vie nos amis. Eh papa, tu as vu de respecter la robe, mais tu tracasserie les filles. La ndio chenye vile leo za matani kwa za matani. Ndio maana Lelo déjà la pokwa tozoba na la radio télé Zola. Lelo na kosala émission en direct. Lobi na kosala. Lelo tokobanda 20h, 20h ti 21h. Radio télé Zola. Lobi na koleka na 21h. Lundi pe na koleka na 21h. Lelo na Zola na 20h. Merci beaucoup. Merci gouverneur na biso banda azwa pouvoir banda na quelqu'un na ye di na ye kosala élection na ye konome di lelo azosala eloko la province tala province ndenge ezobeba aza na kati ya vile matari tala vile matari banzela ebebi asala ata eloko moko te kuna biso eza atika province na kimia baluka solution pour la province province comme le